Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Eza kaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Nakosa. Oza na Afrique du Sud, oza na Égypte, oza na Mali, oza na Tunisie, oza na Londres, oza na Belgique. En tout cas, tika nayebisa ok masolo ya bien, donc image ya Congo avec mwasi ya mbingala patron na ngai oyo na pe yebisi bino bopianga confiance mpo mosala to osala mikolo na kisasa tara bino nyonso bondimi yango mpona baproduction na bino. Oh, nangaki film moko boye, oh, théâtre moko boye, équipe ya makasi na Congo, équipe ya makasi na masolo neti mikolo to osamba te mpo toza sans rancune, équipe ya makasi mpenza na Congo mikolo, donc bopia biso confiance. Soki oza na matanga, benga biso tokende. O anniversaire, benga biso tokozala. O te bosala visite moko namona mama kala, tokolakisa yo mama bino mona kala. O ndenge nini Congo mikolo ya kobenga biso. Donc benga biso na numéro na biso wana, okozwa information nyonso. Soki totiango na net te, okozwa na numéro na biso 00 243 89 51 11 999, numéro yango wana. Nazala toujours na habitude ya kobanda avant na banda fo na remercier bino. Merci na Yvonne Mianda Bula patronne aza derrière caméra. Donc nayebi tosala mama ba show, toza na grâce. Grâce oyo azalaki pa grâce ya mbizi, mais lelo tomoni ye, nayebi te pourquoi. Grâce ya boni? Ouais, ça va, ça va, ça va bien. Par la grâce de Dieu, ça va. Ça va vraiment po toyebi te, tokuti oyo na matanga ya Sonie Tiomo. Ngai eloko ezokamwisa ngai awa, grâce ya ozalaki solde pa grâce ya mbizi, mais nazalaki olongwe mpo wana pa grâce mbizi nazalaki. Ozali mpenza soldat, azali kobunda makasi mpona grâce. Papa kuta boti mwana, mwana amoni akoki, alobi ke non papa, merci na nyonso tosaleli nga, nga na préféré nazwa na nga ndako. Papa alongwe na ye bo comme forte raison. Mwana soki alongwe, est ce que osala eloko na yo po mwana? Est-ce que non, eza obligé te que mwana nyonso soki alongwe asala eloko moko. Yo olongwe, oke pa papa mosusu to Papa pe na ye. Parce que yo na miti oza Te, yo ntango opose nga question, c'est que oyebi place na ke. Kasi oyo na biso koki epai na yo te, ozaka pa motu mosusu. Non, nake pas mutu te. Déjà, j'en profite aussi pour occasion ya kosignaler bafan na nga. Ah, vedi grâce te mola patronne. Bala patronne, donc bango tout bala patronne. Vedi en tout cas comme bango patronne na batia yango clé te, eza mpona bato nyonso balobi grâce te mola patronne. Donc grâce te mo featuring Christelle Kabeya. Donc tosala bord na biso, totravaille sur projet wana. Bientôt il y aura lancement officiel ya site. Nayebi te, tomoni oyo lelo na la baronne, nayebi te okomaki camarade yango kala to bobandi yango mama to bokuti na matanga to. Bon, omoni toza na matanga, toza na matanga, toyolela président Sony, toyolela président Sony. Donc moi je dirais seulement que mamakambo eleka wana eza nango important te, tota plus oyo eza liboso. Voilà. Eza na important te po lelo bomofinga su grâce ya mbisi. Nafingi ye? Oui, babi ofingi grâce ya mbisi. Nafingi ye nini? Ngai na koloba yango, mais yo mo oyebi. Est ce que oyebi ke na Congo awa toaka na, on dirait biso awa tozalaka na mwa confusion ya koyeba kofinga na koloba vérité? Nafinga te, naloba nde vérité. Vérité yango ezalaki nini oyo na grâce? Bon, bavérité wana, j'espère bato boolanda nga, botala émission, bocomprendre bavérité. Naloba oyo esiki da nalobaki ke émission wana nasalaki, c'est la fin sili, donc nalobaka yango. Oloba te, bien sûr ndongo boloba te, mais ngai nayeba tozala tata. Naza nani? Lelo so bato bayebi yo, eza mpona grâce ya mbisi. Ah bon? Parce que bato tu bayebi, parce que lelo longwe omi kofinga yo. Nafingi ete oki te, nalobi nafingi ete na intérêt ya ofinga Mais ye te. Vérité wana eza vérité te oyo bato Te o wana bango, mais nga siko nga grâce te mon passeport rouge, la banane de la presse, merci patron de mon cœur pozongisa nga Neymar. Voilà, nafinga ye te, naloba vérité. Bah, je suis désolé, nafinga, nafingi ye te, nalobi oyo na bando. Olobaki wana yo mpona eza kofinga te, eza ne vérité. Mpo na nga eza kofinga te, eza vérité. Napekisaki ye nde atika kos'adresser na baparent na nga. Aza na compte à rendre na nga. Ntango nga nayaka kosala chez ye, ni papa na nga ni mama na nga, mutu moko te atinda nga kende kosala na Kongo Elengi. Nayaka na basentiment na ngai. Alors lelo soki nalongwe, elle n'a pas le droit ya kofinga baparent na nga, mpo neti nga nde nabe nafinga na nga baparent bato te. Alors nako préféré te mpe grâce afinga baparent na nga te, mpo nga na na vivante esimba te. Ndenge tozoloba, toza na grâce awa, tozosisa biso mpo esa interview mwa moke. Nayebi te, grâce, lelo tomoni yo na la baronne, ndenge ozomona benda neki camarade na bino ebandi, eske bokendaka mosika? Te, moni la baronne. Andeko na nga mongala. Pedi so yini waka ntwala matanga président Soni. Tabe pembe na palais du peuple na mika so tata eyindi nga na la baronne masuba maka. Eh, bolingo wapi ya kosimbela bajombo nayebi te vraimen ah, sikoyo okomi epa okomi camarade ya la baronne. Nga nakozala camarade ya la baronne te, rectification a mokolo te. Kikamaradi mpo ozala te kaka ya kimokolo to na kileki te. Okozala mokolo ya motu to ozala leki ya motu, me bokozala bamasa. Non, a sœur na nga, comprendre, la baronne aza sœur na nga. Elo na oloba yango wana, donc monde entier, hein? La bouche autorisée, ah, la bouche. Donc, hein, monde entier, la baronne sœur na nga, voilà. Baronne sœur na bongo, sœur na biso. Voilà. Gloria ye mpe sœur na yo. Nani? Sœur na biso Gloria Olandi, ye mpe aza sœur na. Hawa yo moto oyeba oyeba. Naoloba lelo lelo plus nde makambo na ngai eh, bana po to boyo comprendre que ngai site quoi, site, eh, site elo na yo oloba oyo eza plus important, eza que Grâce te veut dire la patronne. Voilà, Grâce Temo la patronne, tozaki tokocontinue na okontinue lia. Grâce Temo la patronne na ndenge tozoloba, ndenge mpe Yvonne Miandabu la patronne na ndenge na ye. Grâce Temo, tosisa na ata mwa deux to trois personnes na yo. Bon, bana poto, la patronne, patronne mon cœur, merci pour le soutien. Mais là et non, c'est comme mingi bayokanisa neti. Te, fo mo osala ngo kaka ndenge osala ngo wana. Nalobi, hein. Donc voilà, ve nanga Landry Fouti là, le grand bakala nzambe ya kaluka matika songo internet, veut dire passeport rouge po ya azalaka anglais. Babi na Londres mpe bazalaka na passeport rouge. Matika songo, je te salue, la bouche autorisée, la bouche yo wumela, la bouche yo bongo continue bongo na passeport rouge, la bouche. Balobi Rigen Banduzi, garçon de luxe, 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 luxe na kati ya car, le ventrier de Luka Pavie na nga. Balobi Rigongobila, Rigongobila, balobi kosana rokufa, kusana rokufa, oyeba oyeba. Donc je vous amour, bafan na ngai, nalingi bino mingi. Donc bozala, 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 bowumela, hein? Nalingi bino mingi, bozala kaka. Ventrier de Luka, Refred Ngonda, monsieur l'honneur, je salue, merci. Voilà, merci na yo, ani opesi biso ta na yo. Voilà, tosisi na biso na Grâce Temo. Ndenge boboki nga alobi, babi merci vraiment po image ya Congo eza sentiment ya trop. Napesi bato tu balandaka image ya Congo mbote. Grand Choko, mbote na yo, hein? Grand Choko, mbote na yo. Merci na Sele Dubois, Sele Dubois, merci na yo. Merci na China Mayasi, fimwa para koti, fimwa pa fimwa Paris ya kitoko boye. Sele Dubois, merci na yo. Merci na China Mayasi, merci na Yvonne, merci na, hein? Merci na bato nyonso to balandaka image ya Congo. Babi tozocontinue awa, toza na interview. En tout cas, Matika Songo ye moko aodésannonce nga moko na odésannonce mission. Cela veut dire que Yvonne, Matika Songo, leader na bango nyonso, c'est bel et bien moi. Yo kutu époque nga na oleka na tata bino, tosali artiste à danger. Yo ke classe na uniforme abe blanc, eh, professeur na bango Dadi Mola. Merci Glo Olangi, yo nga na camarade ya Chaka Congo. Donc on arrive à la fin, on était na matanga ya Sony Echo mo bapsek na ye. Je pense que bomoni ndenge s'est déroulé. Bokamwa te, ezalaki na Global Télévision. Soki cameraman ya Yvonne akomi nanu te, Yvonne abanda koganga na Global wana, azoganga. Mais lelo Yvonne asimbi caméra oyo. Oh, ngai makambo yango vie echangeaka. Okomi patronne, okoyeba. Merci, on arrive à la fin. Oh, Edi Akimbe, boni. Ah, merci. Freddy Akimba asombi voiture, on le félicite. En tout cas, c'est une bon asombi eza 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 bien avantage. Tomonaki Mike Lokamba afungola nzela voyage. Tomona Adam Suluzulu asombi mutuka, Freddy Akimba asombi, Glo Olangi ya voyage, akenda bambandaka oyo bano bakenda te. Bogangelaka kaka badubai te, zela bagangelaka kaka oyo badubai oyo banini. Kende mbandaka, kende mbanda, bavoyage avion moko na ya lobebe ya lobeso. Glo Olangi a ya lobe awa. Donc tokomi na suka ya émission. Nabwaki te nani nabwako libanga yu obwako libanga te. Film bofilmele ngai kaka bato ya maboke mpe baolela soni, me nabwaki libanga te, nalobaki na kobwaka ye te. Dans la reine, napesi yo mbote, puis napesi Madame de madame, la seule qui me reste, aleki basi nyonso na monde. Cela veut dire Stella Kasongo, la merveille, la patronne. Mwasi ya Mati Kasongo, cela veut dire que parent british. Parent british, Grace Tembo ayebisanga déjà que nazalaka passeport rouge. Diki Bambori, nga naza passeport rouge, un de ces quatre matin déjà, nazokende masa nanga Vincent Chilis, napesi mbote, napesi Jazz Kavulu, Jazz wana doyen, hein? Jazz wana doyen. En tout cas, napesi bino nyonso mbote partout boza, mais tosilisa na elenge elengi eh? Eh? Te ayebi elengi na otuna ye, ayebi abeta yango, tobeta yango, tosala yango dio ti ya tosala yango dio. Ah, cela veut dire que baolia, baomela, baosepela na nsima nango, baoremercie Nzambe. Tala ndenge balie moto yanga ndo babosala mokila bazulu fotika na bongo. Picho pacha sotali konko na Norvège, totalisa mokili vers Kasangulu, toleka.